Voilà, tozo continuer toujours na kati ya masolo. Masolo ya elengi. Na bandimbola kaka. Avec Didier Parfait, sans défaut, sans tâche, ni correction, zéro faute. Oh bandeko na bamboka ngonzoka bato baboyi tradition. Balobi mobeko yo toboyi. Ti wapi tokufela kabana mapasa. Bakenda kambeka. Ah, soka ba alliance oyo batata basala kaka la. Bango bakenda batikeli yango bana bazo koma ba victime. Nanzela tala tatouage okende. Alo bakaye moko. Nzoka mopanzi sangwa salaki koloba. Bana mboka oyo aza vierge palinga zala sacrifice ya bana mboka. Aya ye moko volontairement mboka mobimbe kokangolama. Yo motoy. Makamne zolo bawana. Libome ebandi otonenge nini? Ebandi nanga nini yoluka moto aya ye moko mi pesa sacrifice. Boni moto aya kaka. Alo bakeno banzabe bazwa fina ye po bana mboka babika. Tala. Soko pesa tala. O pesa via ya yoto ya nani? Ngana zakuta te. Leka lungwao. Bato mususu baboyi ko yamba sango. Bato mususu bayambi yango. Yango yo pona nyo zotele me la volonté banzambe. Volonté banzambe nde yango na. Donc au préféré bato bakufa na bango ka ndengwana, ba mapasa bakufa na bango ka ndengwana, ole moto moko ndima ami pesa. E boka ka fo mutakufa fo po makambezo na ordre. Yango ordre ngo banzambe bazong saka na makila ya de bakende kuna dibalungwa. Moto moko abude kutu formula ngo. Alors que ça bongo. Mbala moko mwana mwasi atelemi bandi koloba. Bapaka mibale baye. Bakomi misatu. Nzoka igwe mwana ngai. Me makamnini bapaka balobelinga lobelanga nga moko na yoka yo. Igwe na lingi nga moko na mipesa lokola volontaire na se sacrifier. Ondimi vraiment pesa vie na yo. Okufa na yo po obikisa bana mboka oyo. Bonandimi mokonzi nakufa na ngai. Osa sûr. Azondi mape. Moko andimi alobi ngai nakufa na ngai. Ça va, mais na palais royal. Nzoka nde mwana mwasi alobi yende. Est-ce que batiki kaka bongo na ndako na bango balobi nini? Andima na eka kokende te ye moko alobi volontairement. Mais ça c'est incroyable. Mais jusque là peut tout ça na choix teo. Bon, oeza kaka eluko tikali totala ba parents na ye. Totala so baloba nini? Mokonzi, to comprendre que mwana mwasi nzoka za orpheline. Avant kaka pa ya yana mwasi. Mo, yana pas mwasi. Nan mobile na ye. Ba voyager dans 2 jours nde bakozonga. Igwe. Ono. Siko to sala nini. Likambo yo eza pe urgence. Tozo we la petango. Nzoka orpheline. Nzoka. Azape choix ya malamu oyo senge to sala siko yo potobika. Mais siko bakotika tango pona nini ba jugement na mituna. Nzoka mwana mwasi ami bimisi volontaire. Bino ba paka ya mboka oyo. Nganga. Monoko banzambe ya mboka. Mokonzi. Mokonzi tindi bino boya ko benga ngai. Eza bongo. Mokonzi. Il y a quelques mois. Yo na onowu. Na ebiseki bino masolo moko awa tokozongela. Tolobaki tokokuta nawa. Bozoyeba. Siko na lobela ki bino nini. Olobaki ke un jour tokosangana ensemble biso nyonso awa ne sikoyo. Pe nyonso tokoloba wana ekozala nde volonté ya banzambe. Bayokani.
sacrifice esengeli esala malobi na buto lelo nakopona pe na ko préparer bampaka o bakolanda ngai po bazala ensemble na ngai na sacrifice yango. Et voilà, tout marche. Makambo nyonso ezosimba. Mbeka ezwami ba témoin bazala bampaka pe na sima batandi molongo. Bandeko do mwana mwasi alobi ke oui a se sacrifier yende martyr ya mboka. Ye wana zolanda. Ye wana zokende. Ye wana miponi. Nalobi na bino boye bapaka. Tala place. Esika bazambe. Bapesaki cercle. Batiaki limite. Sacrifice sengele selema awa. Ori jugo. Kende telema wana. Esengela ki cérémonie oyezala. Moto ndimi a se sacrifier. Mbala moko cérémonie bandi. En tout cas batu bandima ko wapo na ekolo bazali. Bazambe ya mboka oyo nazo présenter bino sacrifice oyo bosenga ki po nako bengana monguna na mboka oyo. Bondima sacrifice. Mwana mwasi apesi vina ye. Alobi bato mosusu babika. Esali émotion na bampaka. Abungi mbala moko nzoka sacrifice kei. Banzambe nde bandimi sacrifice ya mwana oyo. Ebongo siko na sima tozela nde nini? Tozela nini bandeko parce que bampaka baza ba témoin ya makambo oyo. Bango moko bayebi keza lokuta te. Nzoka nde mirieke na ngambo yo pe bayebi ke force ya vierge oyo se sacrifier akoboma pouvoir na bango. Moko pakoti na zamba bandi ba formule sika. Sirma linga récupérer ba pouvoir akala. Aba kisanguye mosusu po ndenge kuna babandi ko bongama. Suka na bangwe monani. Eloko nini esalemi a sentir eloko moko ya étrange. Eza normal te. Sûrement eloko moko frappé bango na ngambo na bango. Mokolango bana mboka nyonso bakokima sans unique. Mais bozokele wapi tozongi bandako. Tozwi moto mipesi sacrifice aza pe vierge. Tobeki lisolo na mosika moko azalaki koya misusu babudaka ye bino babilenge ya bana mboka ba jeune nganga oya mwasi akosaki bino akosina igwe akosina bampaka ya mboka pe mwana bato innocent akufi pamba ke sacrifice ake mbangu babomi ye avant l'âge obike jamais tukondima makambo ndenge wana tokolinga te ba innocent bakufa na bondeli bino. Tala bobo ya sacrifice oyo bobika bosongawa mibale bandimi ye bokende alinga loba na bato ke non sacrifice bosali eza martyr eza perte bondima sacrifice wana te bato ba comprendre ke par sacrifice ya vierge ndenguye na yo ezosila. Makamna sali ebo yo za nani potu na nga makamna sali so na zaki yo na lingaki na sala ngote pona yebike kozali wana ngai na sali o banzambe basenga kinga na sala banzambe ngo bazaki wapi tango mirieke abikiseki bana mboka awa bazaki wapi banzambe ngo bazaki wapi okokiko yoka via batu ezoganga mekala mingi te okoyoka cri de mort ekolela tala mirieke akozala jamais wana te ko banzambe bakobanda guerre.
Tala. say I have not Koloba want teke non akebisa do kiote. not. Koloba kutu bongote. Mirieke wumela. Voilà bitumba ya banzambe. Voilà des pouvoirs oyo. Ezo yokana te pe koyokana kate. Bon, ndenge nini kuna cérémonie kendaki bien, eleki très bien, sacrifice epesamaki. Pe nganga pa akebisaki biso. Alobi to vanda, to se calculer 3 jours. To kende na bilanga na activité na biso nyonso. Soki tozui milona to bomba sima ya 3 jours. Elikoloba à partir ya jour wana mutu nyonso avanda na ndako abima te. Oyo akobebisa mobeko oyo avanda 2 jours. Soki abebisi aza na ba conséquences. Webiki ono na biso aza mutu mabe. Tango nyonso oyo tobande kozela mutu oyo akobima volontaire aza la solution na mboka. Ono abateme monanité. Tango kaka yoki ke mwana mwasi abato se sacrifier akufa pona mboka oyo ono wabimi. Imaginez nanu ono wapezoloba aza moto moko azanga tina aza pere cochon na ndimeli openza alobi malamu ozo seka po nini makambo oza sérieux ozo seka mais na mona ki na tongo lelo ti azo bima mboka ndeti abima kende ni ye na mwasi na bana na ye azo luka nzela kokimela. Bon eza genre makambo ifale moto wana sala ka ndenge wana. Oyebi makamba grave salami na yebisa bino bapaka malgré bavertissement. Oyebi ke nganga ya mwasi ake kokunda mwana batu innocente sikoyo mirieke asiliki pe soki mwana mwasi wana bakundoli ete biso nyonso tokufi tobebi na soki ebisa na nga lero oyo oyo ekokoma trop tard oyo tolobaki te boloba na ye abandela bakamba sali. Pardon. What do you suggest to me? Au sujet ce que tu as dit. Bon. Toi qui ne comprends pas moi si. Et là qu'on nous sort c'est bisoto sala. Bisoto sala. Tout le bakoboni. Et donc boizana batu baboyi changement na mboka. Batu bakufi likola ba tradition bango bazo soutenir ka tradition. Bango penza baza penza bana bokoko penza. Oh bana mboka boyoka. Awe sande liloba ya mirieke mobateli malamu ya mboka. Est-ce que bomoni te bana mboka ya isedi onyo boyoka mirieke siliki pe soki eloko esalemi te soki kaka eloko esalemi te nazomona mbeba liwa ezobeta namoni basi bazangi mibali nazomona bana oyo bazanga batata nazomona bana oyo bato mboka bazotambola na kobanga mwana moke oyo akundami esengeli batimola ye bokende boye elobela ye atimola mwana moke sangisa bana mboka bakende ko timola mwana mwasi wana soki te soki te bandeko ya ekomi kokombattre sikoyo likambo ekobongisa bana mboka balobi batimola mwana moke oyo bakundaka oyo bapesaka na sacrifice lobitumba ekomi entre deux déesses bacroyance mibale banzambe mibale bapouvoir mpe mibale. Boni natika bilanga nanga lelo nakufa nzala 2 jours mobima nafana na ndako papa olobini keloko ovanda na ndako te tala nakovanda na ndako te natika bilanga mpe navanda 2 jours ndenge wana nazolia te papa na ngai tala tolobi na ndenge mabe te toleka koloba boye po biso tosurvivre na mboka oyo esengeli toyoka oyo nganga mwasi alobi ye nde nani nganga ngo nani donc olingi otelemela maloba na ye banzambe balobi banzambe wapi bokebala banzambe na bino bokende ka esika bozokende bokosela banzambe makambo te bamisusu babude na komba banzambe yango moko alobi na kebilanga 2 jours ezebele nalia te natimola rien mokolango landa libota moko batanda penza molongo papa oyo nweke
ye mpe azotelemela mierike. Bakutani na nzela po ye mpe aza na bato babudaka ye balekaki kaka pamba ndenge wana. Nweke tala kotika te kanda ya mirieke ekoya likolo na yo. Oyebi mwasi na yo oyo asuka aza na zemi. Ah, ezomona na miso mwasi na nga asuka oyo aza na zemi. Yaka bamonako. Oyebi na libumo munene boye emoni kaza na zemi. Nazobanga pe yo te. Pe na tango oyo mutakosala fele kupala nga za te. Nweke bosala nga rien. Bazambe ya mboka oyo bako permettre pete ye akende ko bota mapasa jamais esala mate. Nweke yo choko benga ngali kamnini boyko na lingi na so na yo moko nweke. Ah soki likambo ko loba we na misu na ngate nga moko te mwasi na nga zawa loba ba na nga pe bazawa tokoka toza complet loba. Nweke te malembe te yoka nanu yoka nanu ye moko tala likambo te. Bon ça va, bosonga. Papa change nationalité le bibo kende nanu na yoka nanu. Balingi babeta lisolo akati, sirma babebisa moral, babebisa bongo. Abandi ko belela mirieke. Abandi ko belela. Papa langa moeke. Oyebi semence. Oyo zoluka. Eza na kati ya libuma mwasi na yo. Kasi kasi nini zonga wako zonga okomo kima kasi nini alobi eloko moko ezali nde yanga na ozo comprendre te azonga ko alobelanga ko problème ezali ozo mona te problème ezali awa fongola misuko papa na ngai ozo tika makambele keloko aboye nweke mwasi na yo oaza na zemi. Soki kalano lukaka mwana mobali nayebi koza na problème obotaka bana basi. Oyebelo ko ekosalema azo mema bana mibali na libumu na ye. Oyebi implication makam na zoloba. Tango balobi boye tato abandi kobanga po bakobomela ye bana awa bazoboya tradition te. Aye kofukama. Pardon ma princesse, pardon. Siko nga na sala nini? Pona bika na likambo na sala nini? Papozo ndima, échographie te oyoka ti bakosi yo te. Papo ya courage. Obandi kofukama pe kolela. Papa la ngai, mweke. Babandi ko corrompre batu na moral. Tango babetele lisolo ke non mwasi na yo za na zemi akobota bana mapasa mibali abangi mweke mirieke andimi yo na ndenge oza na problème oyo sengeli ye asala. Voilà bato mosusu bakomi kokende na ngambo ezaka lokola bakange na prise moko okobota bana mibali baboma to batika malamu ati abayoka na kaka koma na tongo. Na nzela wana tomona boye monoko banzambei azako ya bapaya pe bango yeyo poto bapaya po babimaki mboka bazongi mais na tout nwe koloba ngati ke ça solo et ça solo te parce que sangongo tamboli partout est-ce que ça bongo yango ngamo ko na ndimina songa na confirmer pa na yo parce que malembes tala koloba te makambo yo ekoluka suko obanda ko regretter. Mwana mwasi yemoko azalaki volontaire ayaki yemoko lokola salaki bongo banzambe bazana ye batindi ngai na yako yamba bino. Est-ce que nga na yeba ki boko ya lelo te oyeba ki na ote tokei lokuta moto lokuta azoko sabino bino bozolanda ye azako sopa makila ba innocent bondi mela ete yangwana ye penza na yebi sikoyo akendaki kotika bino mokolo bozobima lokola caméléon aye sikoyo kobaola masolo malamu
nzoka akosi igwe na bampaka akosi innocent ya mwana batu amipesa akufa tala mabele ya mboka ya Isidieno batu bazolela bazambe pe baleli pe makila ba innocent ezosopana tala ndenge bazosenga justice na bango. Bino boyokela ite mbalo na koyokela ye nandima alors donc soki ezalaki baplan na yo oplanifiaki obenga nanga libanda na kende parce que ozalaki na makanisi mosusu na nsima. Banzambe ya mboka oyo bakosala malembe, banzambe ya mboka oyo bakopesa etumbu na yo tokei baye koyoka keleki na nsima mwana moke ya mwasi esi akufi na sacrifice. Voilà bakande koti ngai nganga nzambe ya mboka oyo eza kaka ebandeli ya makambo na nomoni te. Banzambe ya guerre oyo eza guerre nini oyo? Guerre ya banzambe, guerre ya bapuissance. Tango babimaki ngana kansaki mosa kende kobota baluka po soki moto amoni elongi na ngai nda kokufa akobika te. Akomi elima ezalaki bapasi na baconséquence oyo ebeti mboka parce que masumu euti na batata pe bakoko na biso. Mais tangu génération oyo eleli epai ya banzambe batindi ngai lokola bolimbisa masumu na bino bozonga ndako pe boloba na mutu te likambo bomoni. Nzoka nde mwana mwasi azongi lokola messager, azongi na nguya mosusu na mission oyo bandeko sirma ya koluka kimia ya mboka. Mais pendant ce temps Mirieke atindaka pe molobeli na ye. Voilà lisolo ezali awa. Bon, nazoyeba na ngai te soki ya solo nabengisaki bino na ndako na ngai. Mirieke atindi biso parce que présence na yo ekoki ko convaincre ba jeune ebele na mboka. Pe mwana oyo bakundaki aza sikoyo na maboko na yo parce que alelaki pe Mirieke ayoki kolela na ye. Asengi ete bakundola nzoto ya mwana mwasi mpona koluka makambo te. Kaka yo ndoko kiko kende na mokonzi otalisa ye ke sengeli bakundola mwana mwasi. Yozali motindami ya Mirieke na kanisaki mingi na makambo lobelaki nga mokolo wana me na ye kozwa en fin décision. Yesu aza kotoyo baye kokuta nawo yo opesenga conseil keno na yoka ete mena se décider ke yende na koyoka mingi yonde na kopesa confiance te eza bongo oyoki malamu mikolo na yo ya ba mutema mabe na yo zinge suka mikolo na yo za kotanga Voilà changer ngambo alobi ngambo ya raison eza ngambo oyo. Bana mboka pe bazotambola lisolo kaka be moko. Babayoli kingo batali na sima. Bozela.
me makambo yango bakoloba na litoi biso toyoka te pasi bakotika biso kidiba banzambe baboya likambo oyo tala oyo eza sacrilège baparent na nga mpe kutu bazolinga oyo makambo bapaka balobi etikala toza na eloko te tosala na miri yeke mpe na makambo nyonso azomema na mboka tala nga nalingi esu te nalobi ya banzambe wana babomaka bana nalingi te ngai nakosala nsima bapaka mboka oyo abokeye na bino eza ke na mboka bakabwani division ekoti na mboka banani bazokotela banzambe ya mabele bamisusu bazokotela miri yeke na batradition oyo akotisaki na mboka nzoka nde histoire oyo euta banda bokoko oza na ngambo nini ebongo yo oza na ngambo nini ekomaka ndenge wana Chijindu me makambo nini oyo nazomona oyo imagine nani obidike abandi koorganize kosangisa bagene mpo basoutenir miri yeke nayebaki makambo ekoyaka boye boboyoka ngai nganga nzambe ya miri yeke mpe na bato bazalaka nsima na ye bayaki mpa na ngai na ndako il y a quelques heures naboyaki bango natiki balobeli ngai kutu makambo mosusu te tala bino mpe boyoka ngai banzambe ya mabele oyo jamais bakozala na tort olobi malamu nabondeli bino boyokela bango suku te tala bozala na badecision mpe botelema sur botelema ferme nzoka nde bato bakabwani na mboka de tendance mbote nao papa sava boya pembeni masolo ekomi kaka boye na sangisaki bino awa po eza na likambo ya makambo mabe oyo nganga nzambe ya mabele aza kosala boyebi yango n'est-ce pas esengeli tosukise mbala moko papa problème eza awa siko biso tosala nini loba tosala nini eloko nyonso yo olingi tosala lobela biso tokosala ta biso mpe tozobanga bon bobanga na bino te soki kaka na comprendre bino bien biso nyonso toza na makanisi moko n'est-ce pas boye très bien esengeli tokende komona nganga oyo ya miri yeke bino bolanda ngai dobe mikolo ekomi propagande ya banzambe na bacroyance division ekoti na mboka eleni vraiment ozokanisa vraiment te qu'est-ce qui se passe makambo itie mokolo boye alobi kutu yo ndimi ye te ozolanda nzela ya nani voilà ekomi ya makasi bandimisaka bato nga nalobi oyo bolobi awa naza nsima na bino te naboyi yango yo okomoloba boya zongawa botika yakende aloba na yakende papa na ye akufaka pasi moto apasi tala ba oncle na ye mibale tala basalaka suicide bakufa tala bato lokola ye jamais toko se souvenir na bango ata bakufi lelo boyebi nini bolanda ngai bino boya bolanda ngai propagande ebandi voilà likambo bonzambe ekomi kopona ngambu na yo nini ngambu na nga nini voilà la servante ya mirieke na bato na ye mpe na nsima oyo bayokelaka ye bango bandimi tradition oyo ewumela mapasa baboma ezalaki accord ya batata ya bakoko alliance wana mpona nini lelo tobebisa na ngambo mosusu balobi te tozalaka te ntango basalaka bambeba boni biso tozala bavictime malamu toboma mpe alliance yango tozala libere voilà des tendances voilà moto na leader na ye voilà na koyemba bazoyembelaka ye banzembo
Voilà mosusu na sima akomi mondimi ya suka suka. Bandimi oyo bayaka retard bazangaka te. Baketi wapi? Ekomi fara fara. Voilà ngambo oyo na ngambo mosusu. Ye pe kuna zalaki ne kaka ye moko. Na nzela na yaza kotala ndenge bango kuna bazoya tala full. Basali penza marche oyo eza révolution. Yo servante ya isidienu longwa wana oyo ezalaka te bino bato oyo boyebi bien fale bovanda na bandako na bino ti mikolo banzambe bapese sila tozotambola marche oyo mpona kobondela miri yeke aza na mawa na biso mpe apesa biso kanda na ye te atia kanda likolo na biso te longwa wana te nakokende te nazali awa yo nazoyebisa yo oza yo moko biso tozebele naza na banzambe banzambe komba banzambe kosambwa pamba longwa na nzela aboyi batindele bagarde balongola ye bilombe botombola ye bolongola ye awa intervention nzoka babiro na nsima ye mpe azalaka na bato na ye ti nzoka mouvement na nsima ebanda kozela kaka action esalema yebaka soki osala banzambe oza majorité. Voilà bakanga pe motu te oye bato bandenge batelemeli na nsima boyi yo sali oyo yo osengelaki osala makila na yo mpe makila bato nyonso batelemi awa na bana bango ekozala likolo na bino moko yo servante ya isidienu koluka te omatia kanda ya miri yeke nazobanga mpe miri yeke na yo te bango mpe balobi rien toza kaka na yo toza na mosusu te babandi kokumisa ye me nzela babanda kokende ezalaki liboso ti bazongi na bango nsima makanisi ebongwani bino bobanga te banzambe baza na biso longo ezala bongo et après cela na butu makasi babandi kobondela ye nabondeli yo pardon ezalaki nga moko te moto nalukaki makambo yango limbisanga na baaction nasalaki lobi nasengi yo bolimbisi pardon oyo esamaki lobi ezalaki faute na yo te ezalaki inimaginable bon kobanga na yo te banzambe si balimbisi yo merci penza likambo te bozonga na bino na ndako likambo nyonso babongisi mpo bazo reconnaître autorité na ye balobi banzambe baza nsima na yo tokotosa yo mpe tokoyeba position na yo na kati ya mboka servante ya isidienu ata libola moko akiti egumbami oyo baloba na ngai na mama na ngai ke nakoki komona jamais nzambe na ngai tala aya na nsima na ngai mona ngai yo kobanga na yo te zala toujours ferme tala bazogumbamela oyo banzambe baponi lokola libératrice kende koloba na mokonzi loba na bapaka lisusu ete mikolo ya miri yeke eza ya kotanga na lolenge mosusu na elobi bakoya nzela moko kasi bakopanzana nde na nzela sambo moto na moto akopalangana ekozala na bankanda mpe tribulation yo zala ferme ekozala facile te dispari
ba message bandi koya ezakaka likambo tango esengeli pe bitumbe ya bato pe batelemela yo bato pe baboya yo kasi yo zala ferme bato na zamba likambo nini bato balingi nini po basimbili kwangola voilà bazo sala recherche ya eloko to ya motu nani atindi bango na comprendre que sirma bako sala motu mabe bake ko kanela ye nzoka nde envoyer oyo servance oyo nganga monene ya bazambe bazio na maboko mais bande kwa sala ka miracle te asala ka temwelo ko moko boye pa bandi makazaka nganga pe monoko banzambe ba mema likolo na yebi deja batu batindi bato na yebi na yeba ki batongo kaka bango kaka nde tozomona nzoka nde association moko esalemi contre ye otindi bana oyo ba innocent batia maboko na nganga monene oyo kanga na yo lokola ndeka lingisi koya banda ko pumbwe sans pour autant azwa makola kotelema yebake na moto yazo yekola chasse akolanda mbango akobeteka lisasi na ndeke wana nazo yebisa yo ke esengete bato nyonso bakufa quand même alors que moto oyo akobikisa za na ye yonde moto za wana pe yonde okokunda makokufa tango mwana mwasi wana bakundoli ye pe yebake sacrifice na yo pe zolobelanga rien yeba befort na yo nyonso ekokende perte na oyo tokosala po na yo okundama okufa bolongola awa bomema ekuna bomela kata zamba balobi mbalo kaka toboyi oyo nyonso kotelemela biso alongwa na nzela ekomi nini bapesi ordre soki okokata mutu kata balingi baboma sikoyo oyo banzambe ya mabele batinda opération ezaki baboma ye trace ezala te nazokebisa bino oyo bozosala boyebi te tambola bayebaki te ke banzambe baza na ye moto akufi ye moko agangi kaka akufi siko bango moko bakomobanga bayebi ke bamemi ngambo bayoki mongongo bino bobosani ke bozotia maboko na bino na oyo azosalela monoko banzambe oyo azosalela banzambe mabele bango bakamwe balobi bazolanda biso tiawa bayebi ke tosali mbe bako mibale bakimi tango bakimi mwana mwasi abiki na bonzambe na bonganga nini etikali bato mibale lokola bazoki ordre baboma moponami ya banzambe nzoka nde basimbi banzambe penza moto akobika nde nani bakima bandeko pema mosika nzoka awa pe bapemaka te esika kopema eza nanu awa te nzoka envoye motindami banzambe baponi ye aya kosala justice oyo esengeli ebikisa nde bana mboka wana to comprendre kaka azosala justice moto mabe abika te moto akoluka bebisa akobika te wana eza esambiselo jugement na ye yango wana et voilà bandeko tozela 4e partie po toyeba suite ya masolo ya filme na biso Nzambe apambola ba nyonso oyo bazolanda ba filme oyo pe baza ko réagir d'une manière ou d'une autre.